Saratola TV. Naye kusenga lisuni oyo ekoute pa na yo mama Nathalie. Zwanga ndenge ozwaka bana na yo baza na ndako. Kozwango mabete pourquoi na bimi awa. Nalukaki yo me nakoki kozwa yo te mama nanga s'il vous plaît. Na air nyonso kotala nga, na air nyonso komona nga. Nayebi ke oza mama, oza na motema oyo ya bo mama. Kozwanga mwana mbanda te s'il vous plaît. Saratola TV. Bosunga ngai papa we ranson yoza papa ya wenge na yebike papa Bill Clinton na uta na wenge nga naza mwana wenge naza na makila ya bana wenge naza na besoin ya lisungi na bino botika nga te. Saratola TV. Oyebi mba musu na bengi oboye oyebisinga tokuta na papa me okangi na telefone okangi telefone papa yo moko oyebi na bondela na bafason nyonso papa tangisanga mais osanga kaba boye. Saratola TV. Toujours la maîtrise ya kolanda papa nanga ya ko supplier papa nanga nasali tout peut-être ba misusu bokoki koloba pourquoi olukaki papa na yo te pourquoi sala ki boete na sala nyonso o mona salaka na supplier papa tangisanga classe papa sunganga papa ebenga na tanga ta classe na zwa diplôme depuis 2019. Mbote na biso ezalinga wabino artiste comédien Jean Molayi na fandaka na France. Senwave ezali masolo ya sika ekobongo la makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC mboka na biso. Avec Senwave nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro et yango eza ko permettre biso awa na poto totindela kabandeko mbongo ya mike na baposa na bango ya mike. Kitoko nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango bo télécharger application ya Senwave et puis bo mona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Confort et proximité du service. Véhicule neuf, tarifs accessibles pour tous. Majabou Cab, votre solution pour vos déplacements. Majabou Cab, à l'heure, à la journée, réservation aéroport. Majabou Cab, votre solution pour location des véhicules. Majabou Cab, 085 435 0000. Majabou Cab, location disponible via application Android et iOS. Majabou Cab, l'univers du confort. Saratola TV, la chaîne qui assure, Bon dimanche à tous, mbote na balandinyo soya Saratola télévision. Ba abonné à Saratola, ba meilleur fan du monde, na pesibino mbote la présidente Maman Nathalie, ba condoléances, ba sincères condoléances de la part à Saratola télévision Mobimba, de la part ya ba meilleur fan du monde, de la part ya bandeko nyonso oyo ba yebi yo pe o balingaka yo en tout cas. Maman Nana Musibu a outai ko perdre papa nae, que son âme repose en paix. Torosé là-bas programme ya obsèque et comme la biso pour que to meka ko publier yango je pense que équipe à Saratola Mobimba yozala sur les terrains pour na ko kende ko zwa ba image pour na ko lekisa yango pour na bandeko oyo baza partout na monde balanda. En tout cas merci na président bébé, merci na fidélité à ba meilleur fan maman Nana Musibu, merci na Eliezer Kanou, merci na Sarah Abouele, merci na Debo Bouchab officiel, merci na papa Edi MK. Merci na Sol ya Bambemba la fille à papa. Merci na Rose Bonga, c'est la Kikela. Merci na Edwige ya Bakala la maman Edwige. Na Panzangora na Lobara na miso batuto na sandingeni. En tout cas,
Pamela Kabeawetu, un grand merci à toi. Un grand merci na batu nyonso oyo bo s'abonner na chaîne nanga et bo continuer ko s'abonner massivement. Na bi ko tala nga na télévision za na possibilité o ko iko s'abonner na chaîne nanga bo s'abonner bo partager les biso vidéo. La famille et ça la rapasi et soit kana yebi ke mission o batu belé bakolela pe batu belé bakobenga. Tozana problème moko très sérieux ko eli biso na kati ya communauté likambo etali mwana. Makambo etali bana et araba dossier moko très sensible. Makambo etali bana et araba dossier moko ya makasi soko za makasi te o kokoko supportant ngote o ko s'emporter. Likama ekweli biso na ngambu ya bandeko na biso ya wenge. Précisément na artiste préféré danga Bill Clinton Kalonji. Dossier ezali ya Bill Clinton. Problème eza nini? Na robenga mama Nathalie Kalonji motema ya Bill Clinton. Ozwa kiti ofanda olanda émission. Bill Clinton zwa pe kiti ofanda olanda émission ainsi que na ba artiste nyonso ya Congo. Bozo ba kiti bo fanda. Ba melomana bonne musique. Bato bo sungaka, bato bo edaka, bato bo ana ba fondation. Ole ya kokendaka ko sungaka ba pede lokola ba lekechu na ba barezi. Bo sungaka bato bana volontaire kutanga classe. Bo sungaka bato bazangi ata mota osombela ata maya komela. Bato bo sungaka ba orphelin. Émission eza pona bino. Émission o eza pona kotuka te, eza pona kofinga te, mais eza SOS. Leki mwana na biso aza osenga na papa na ye pe na mama na ye. Ainsi que na bandeko nyonso ya musique o baza ba papa na ye. Na plateau o nazanga mogote invité na ngeza Diane Kalonji wazali bongo mwana ya artiste Bill Clinton. Aye kofinga papa na ye te. Mais azana makamba koloba azana message pour na papa na ye bandeko boko talanga boko loba po ani na luki bango na téléphone te mituna wana nyonso boko yeba ba réponse nango bo partager émission bo partager vidéo na régie na sengi l'ingénieur Josué Miezi balancelenga élément moko et puis on se retrouve tout juste après. Saratola TV. Un effort de supporter cette fille aux alaka malheureux parce qu'avec moi pas de Francesca dans cette maison, on ne parlera jamais de cette Mouloubala. Et maintenant, on s'appelle. Ciao. Je me promets. Je te promets, je mets ma main à couper. Non, je jure sur la tête de mes parents. Je mets ma main à couper. Je veux renoncer à ces mariages. Je te jure. Et vous rigolez comme ça. Vous rigolez comme ça. Nous sommes des Bakongo et plus précisément des... Messieurs, allez, levez-vous et partez. Je ne veux plus de ce mariage, je dis. Tu dois être une femme de valeur, une femme prévoyante pour ton homme. Tu n'as plus le choix en fait. Tu dois le faire, tu n'as plus le choix, ma chérie. On ne s'est marié pas pour faire semblant. On s'est marié par amour parce que tu aimes cette personne, tu t'engages pour le restant de votre vie. S'il te plaît. Hein? Elle te trompe. Regardez-moi ces messieurs, espèce d'un réfugié. Tu es un réfugié. Vous savez, quand vous êtes en colère, vous êtes belle comme Karaba. Ça me donne envie de devenir Kirikou et venir même vous draguer. Maintenant, chacun a... Vous devenez relou. Bon, écoutez, je vais vous expliquer. Baby-C, c'est une petite que je vois ici. Je l'appelle pas Baby-C, elle s'appelle Sylvie. Saratola TV. Voilà, merci l'ingénieur Josué. Soroko Fungoelanga Plateau, Nayambaleki, Mwana Nabiso, Diane, bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ça va bien, merci. Vous êtes triste, hein? Oui. Vous êtes banga? Non. Ouais. Bonne santé? Oui, ça va un peu. Un peu, pourquoi? Parce qu'il y a des problèmes. Il y a des problèmes. Oui. Les problèmes, ils auront à battre. Oui. Et nous avons appelé ça la solution, oui. N'est-ce pas? Oui. Sois calme, apaise-toi. Oui. Et bonne bakoko, bonne famille. Famille, ils sont très bien. Bakoko peut être bien. Batu ba Olanda biso partout dans le monde.
et oza malamu mingi soko se présenter pa na bango. Diane Kalonji Azanani. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Ngande kona bino mwana leki yaya mutunyo stoazo landanga. Nga Diane Kalonji mwana ya artiste kande mama sarantola alobi na eko critiquer te na eko finga te na eko tutuka te quoi. Bozongo mabete peut-être batumsu bakoloba pourquoi sali boye batumsu peut-être bokoki kolka kofinga ko inanga mais bo inanga te parce que ceux qui lelo na comité na niveau ya kolekana ba émission et ça parce qu'il y a moni moyen oyo na koki ko s'en sortir et ça moyen on a moni peut-être papa maman Nathalie du respect yoza maman nga mwana yo Diane Kalonji peut-être oyebi ngati mais lelo okoyebanga kozango mabete ndenge monanga comment l'équipe na sali tout de façon pour na luka ko gendre yo mais c'était difficile toujours na sali nyonso pour na zoyo pour osunganga osolana papa nanga pour ayokanga mais na kokaki kozwa te na lukioti na ba TikTok na komelio mais moi je peux répondre exactement parce que répondre parce que yebingati mais ngamona na ozwanga lokwa nozwa cabinet Bilian Believe Bilson bazaba leki nanga yaya na bango na ko senga lisungi o ko te pa na yo mama Nathalie zwanga ndingo zwa kabana na bazana ndako ko zwanga mabete pourquoi na bimi awa na luka kiyo mena koki kozwa yo te mama nanga s'il vous plaît na nyonso ko talanga na nyonso ko monanga na bike oza mama oza na motema oya bo mama kozwanga mwana mbanda te s'il vous plaît zonga mwana na yo ya bana na yo na ko senga lisunye papa Bill Clinton yo za papa nanga na ko loba te ke o opesa nga par nanga eza lokola na osa lokwa na longwa mwana na ko longwa mwana yo te po makila o ezo circuler pa nanga yango eza pa Binet eza pa Bilson na ba obaza na ndako papa na ko critiquer yo te na ko finga yo te s'il vous plaît yo kelanga mawanga mwana na yo yo moko ebike naza na mama te nani ya kosunganga na okime pa nani na ye olela kaka na sema kolono papa nanga peut-être na émission oyo na bi bato ebele bato ya mawa bato amawa batamite mama na bi ke bozo talanga bozo landanga bato boyo kaka mawa bato bosunga ka bato bosunganga mwana bino bosunganga yi papa we ranson yoza papa ya wenge na bike papa Bill Clinton na uta na wenge ngala za mwana wenge naza na makila ya bana wenge naza na besoin de sungi na bino botika ngate so botiki nga na sa naza mwana mwasi na kokosa kindumba te yango na ekoleka pona bato mawa bokelanga mawa s'il vous plaît papa we ranson papa héritier wata papa Ferrigola ba musicien nyonso papa JB tout le monde tous les musiciens na ekolele pa na bino nga mwana bino Diane Kalonji na ekolela liboso na bino botika ngaite massivement mutu to aza na besoin ko sunganga nga mwana bino bo mama Sarantola zali boko ya pa mama Sarantola akoyeba ndeni na kosala po naza na ye awa yende ya edenga grâce na ye na kobima na misu na bino po na grâce à mama Sarah yango na ye pa na bino s'il vous plaît bandeko nanga bofinga ba o peut-être ba koki ko boko bima bofinga nga s'il vous plaît bofinga nga te boyebi passe o esala rateke mwana zokola nde du genre nazwa chance te na vie nanga ya okola bon na ko kate na ko lela mais na ko lela non c'est exprimer il faut loba faut na loba pour ce ko lela eza problème bandeko nanga esala pasi ozokola sans papa sans maman bino moko boyebi ba oh boyebi ke kozanga mameza difficile te na vie quoi na bandaki ko s'en sortir ton nazaki na maman na bandaki ko s'en sortir moi mukie mais maman zate maman nga kufa maman nga atika biso banda 2020 maman nga kufa vie comme nga pasi vie comme pasi bandeko nga s'il vous plaît
botala pasi kokola sans papa sans maman mwana ozala na éducation nini surtout soza mwana moi soza makasti okosala kindumba ekomemona ba n'importe quoi mais nazala toujours na maîtrise natira toujours nzambe liboso nazala toujours na maîtrise ya kolanda papa nanga ya ko supplier papa nanga nasali tout peut-être ba misusu bokoki koloba pourquoi olukaki papa na yo te pourquoi sala ki boete nasala nyonso o mona salaka na supplier papa tangisanga classe papa sunganga papa aidenga na tanga ta classe na zwa diplôme depuis 2019 na koma oyoka soni ya koloba take naza mwana star na lingaka te koloba take na mwana Bill Clinton ba o ba ebinga baloba bo mwana Bill Clinton no fina batu misu te boloba te pona oyoka soni ba trata mwana Bill Clinton otandaza différent na ba o baza na ndako na ebike ba o baza na ndako baza baleki nanga nazara na souci baleki ba ke yaya zo exister yaya pe ba ke maman Nathalie en tout cas je dis respect envers toi maman na eko critiquer vraiment te s'il vous plaît maman s'il vous plaît zwanga lokola bana no bazana ndako ndengo zwaka bango na epa na yo maman tango kofanda nde mama lobi ofanda na kiti okolandanga maman sunganga mwana yo nous avons besoin de soutenir ko uta epa na yo parce que yo noza maman yo nde oza motema ya papa Bill Clinton yo noza capable na oyo papa kokaki ko sala pona ngate akoko sala ngo à travers na yo maman Nathalie à travers na yo za maman j'ai du respect envers toi yo za capable à travers na yo okoko loba na papa pe papa ko kité na sunga mwana oyo à travers na yo mais so yo tikinga na ekolela epa na yo soki yo delisinga mama na suka wapi na place mso okenete na ka kolele pa na yo mama Nathalie s'il te plaît mama nanga yo kenanga mawa nga mwana na yo Diane Kalonge papa Bill kozwa mabete nde na bimi lelo na sala nyonso papa po sunganga mususu kutu na koki koloba te na misu ya bato po eza soni yo moko oyebi oyo salanga oyebi mba musu na bengi oboyo obisinga tokutana papa me okangi nga téléphone okangi téléphone papa yo moko yebi na bondela na ba façon nyonso papa tangisanga mais osanga ka babwe yango lelo na lembi na okoka sute yango na bimi na miso batu pe ya mitema ya mawa na yebike bata mitema mawa ozanga te batu kwa ba beda chou na yebike bozanga to osunganga bakonzi ya mboka botika ngai te boyokela nga mawa nga mwana bino Diane Kalonge bosunganga nazobeta mingi sete pa mama Nathalie po yo ndoza mama oza motema ya papa nanga le seul mutu akoki kosunganga koleka batu nyonso eza kaka yo mama Nathalie à part yo mutu mususu te batu mususu bakosunganga baolemba mais yo oza mama oza na grande cœur nayebike yo okokolembanga te mpo naza mwana yo otianga toujours na se ya makolo na nayebike yo olemba te bato mususu bakobima tosunga e bakosunganga boye lelo lobi nakomi obenga bango bakomi ya mwana mpo otungisa biso mingi boye nde nini ko mais yo air tuna kobenga osoko kopermettre nga okoyambanga lokwa mwana yo okosunganga nayebike air nyonso na bengo maman Nathalie j'ai besoin de ça maman Nathalie okobaye jamais okoba o aza ma fille aza mwana nanga aza mwana ya mobali nanga kaka te mais aza mwana nanga po makile eza pa bana nanga eza pa na ye s'il vous plaît bakonzi ya mboka papa héritier wata sunganga mwana yo mwana ya afi mondele o yebi o akufa oyebaki mama nanga kotika ngai te sunganga papa Ferregola sunganga yi papa Jibe Mpiana sunganga yi mokonzi na biso papa Fachi Beton na ekolele pano pe osunganga yi maman na biso mokonzi ya mboka osunganga yi maman Denise maman bosunganga mwana bino s'il vous plaît botikanga te bodelisenga te nasali tout na famille ya papa nanga po bameka kosunganga basola na papa nanga memeki kosimba te yango na ye peut-être koleka na émission pona meka kozwa maman Nathalie facilement po asunganga papa bazé belé papa Kofi papa Wera papa Fali son papa ya Wenge papa ya Wenge mwana yo ye Diane Kalonge makila ya bana Wenge papa Bill Clinton na utana Wenge
botika ngai te papa Ferregola na bosani te papa Fali sunga mwana yo Diane Kalonji naza besoin de sungi na bino peut-être beaucoup sunga nga ba façon ebele papa Bill Clinton na lobaka toujours na loba na mutu nyonso to batuka bazana motema grand cœur batu ya mitema mawa quoi peut-être bolaksanga nde balobaka mbisi nazo senga te ke bo pêchelanga ba mbisi non bolaksanga nde balobaka mbisi po vie ezala facile po nanga ke ezate ke bo sunganga na eloko moko oyo na koya lela sute po na boko sunganga lelo lobi na ko senga bino pe boye boko mona o dérangement moko boye mais so bo sunginga na eloko moko oyo na koki ko s'en sortir na mona e bandenge nini na koyeba ko gérer. En tout cas, so bo sunginga bato nyonso bo talanga obo sunganga na ebike nzambe na nzambe ya bana bitike nzambe ya orphelin akopambola bino nzamba kozong sabino ya ebele ekoleka obo sala pona nga butika ngate vraiment s'il vous plaît nga mwana bino s'il vous plaît naza besoin de sungi na bino et pas maman ça rentre là beaucoup gendre nga facilement s'il vous plaît massivement butika ngate. Merci Diane, je crois message na yo il est qui est commis maman Nathalie Kalonji motema ya papa Bill Clinton. Je pense que moi na sa koli moi na za mineur taza majeur ana besoin bo sungai aza mwana mwasi na âge o aza nango akoko dérouté akosa pe buzoba oyo ekoporter sous soni na kombo ya Bill Clinton et puis na kombo na o mama et ceux qui moyen à contacter à joindre et kozala mingi na s'adresser kana maman Nathalie na Bill Clinton. Ce qui moyen ezali mwana na bébité pour le moyen besoin bo encadrer à colis déjà. Ce qui moyen resalela ta quelque chose to kopé la kisae ko lukambongo ko sala moi business et ko zali kanisimo kama lamu. En tout cas, je crois le message est passé pour tous les artistes congolais. O aza mwana ba musicien, aka mwana wengete ma mwana ba musicien nyonso et o amonika koko sungae asungiye eza pona ko protéger pe ko batela et respect na bino ba artiste que ba mona mwana zo tambola zo senga zo sala kindumba et au sala penza kitoko côté entre-temps bino nyonso ba artiste bon mona moi quelque chose. Je pense que le message est passé bato boza na besoin rosungae na musala na mbongo ne loko nyonso bo contacter nga na ko chabino en contact na mwana batu ben mwana batu ko benga ete po komisa esoki mwasi mwana batu ko benga ete po sala esoki nini soko zana lisungi tinda lisungi wana ngana mutu nazaka boye soko tindela mwana batu mbongo tindi mbongo okomona na kosaelo video ke tala mbongo tinda ki $10 yango nazo pesa e bobenga mwana batu taza mwana mwasi bokoma ko draguer ye bokoma ko kenene so inenge nini bata mawanyo so bwana posa bo sungae boko contacter biso boko biloko bolinga bo sungae et comme direct envers et nanga mona biso pe à fondation Sarah Tola on saura qu'est-ce qu'on pourrait faire pour elle parce que c'est une femme azamona moi si et son histoire c'est pareil que moi nga pe na lekala nga na ba moma oyo papa lingi yote malingi bana mususu c'est un peu compliqué l'histoire et ça aura plus mingi rancune na ba parents eza biso banande tozo subir ango nde na lobaka chaque fois na bandeko basi kobotana mobali te po aza na kombo kobotana mobali te po aza na succès kobotana mobali te po aza ministre nga na mona ministre abotisa mutu masundolela na mwana pesa e cadeau parce que abi mwana nazaki enfant indésirable bana bazo futa ba prix ba mama likolo ba sentiment bozo préférer ko botana mibali ozo mona koko botana été kaka parce que yo lingi mobali wana ozo botana mobali opoka aza star aza musicien ba yeba ko botana e mais les retombées nous les enfants de tozo subir son histoire c'est pareil avec mon histoire mais nzamba salanga grâce na komi o na komi lelo et na profiter na peso conseil kaka na misto na batu na caméra ko sala émission na mutu susute. Oui. D'ailleurs, il y a besoin d'émission, tu as besoin de sungi. Au lieu de en contact avec maman Nathalie Simbité, au sensibiliser ma famille, papa Nyonso Simbité et en gros école les médias. Je pense que ça c'est mon tal côté à ça les émission parce que les sungi et au sengi, maman Nathalie a ko réagir, batupe ba ko réagir.
ba papa na wa musique ba ko réagir ba konza mboka ba ko réagir message mo pona ba konza mboka na mona bo soutenir mingi so yoki ba violer mwana violence faite à la femme mama présidente na biso ya Ligue des femmes mama Ketia Olangi na beti pe porte pa na yo mama Ketia la fondation Neema na beti porte pa na yo yondoza mama na biso nyonso malgré âge moza mama ya bana nyonso ya Congo mama Ketia Olangi mama mokondi na epe ko beta porte pa na yo mwasi soraza déjà boyaza déjà mwasi akoko bota ko sala nyonso to luka moyen to encadrer pour que atenga maté to ana posa to réussir jeunesse na biso eleka inaperçu te pour mabe komi mingi. En tout cas merci na batunion tout la émission oyo ba o bo kosunga nzamba pambola bino bo contacter équipe Asarato la TV nyonso bo luka bo sunga e komela. Merci beaucoup.